Papa, la magie dans l'église, l'homme de Dieu, est-ce que lisolo vraiment ezali ya solo ou comment? Parce que oza na expérience na yango, papa. Okota na mona ya magie, osimba bakisi mpe okóma na baniveau moko boye esimba te. En même temps oza mpe pasteur, omeke mpe kofongola biso baréalité yango, tokodécouvrir bango ndenge nini, tokoyeba bango ndenge, parce que yo mpe ozala na monde wana, pasteur David. Na nini? Na lifelo. Donc avec tu es magicien, en même temps pasteur. Yo nde oza na kati ya makambo yango, omema mpe otalisa biso quoi. En fait, ce que je disais, eza que lelo moni basociété secrète wana badévelopper sagesse mpe maturité makasi, c'est-à-dire que eza difficile bato wana ocomprendre bango na comportement na bango, parce que s'il faut courir derrière les comportements, bakomi na niveau ya comportement, eza mpasi mpo odétecte bango. Alors nakopesa basigne oyo ezali commune, oyo kopermettre que mutu ayeba koidentifie bango na facilité. Eza nini? Parce que papa, badéveloppe sagesse moko boye, okozali te okuta aoteya sur la repentance du premier au 30. Okoloba nini? Ke motu mabe te. Ozo comprendre? D'office ocomprendre que moto abanga Nzambe, moto wana Nzambe aoteya mpena du premier au 30 sur la repentance. Bazali neti oyo alemba, lui, message na ye eza focalisé sur la repentance, mais moto ya ordre ya Melchisedek, ozomona déjà nature na ye, kimia na ye lokola meme. Ko ordre wana eza mabe ou comment? Eza société secrète. Ah bon? Oui, baza na religion oyo tobenga le judaïsme. Yango omoni mouvement oyaka na kine période moko où on ne pouvait plus prêcher sur le nom de Jésus, on devait prêcher que sur le nom de Yehoshua Mashiach. Et pourquoi Yehoshua Mashiach nde kombo ya Nzambe, vrai kombo ya Nzambe, non? Oui, mais dans le judaïsme, il y a beaucoup de secrets qui sont liés, qui sont cachés. Lesquels? Kabbale juif. C'est quoi le kabbale juif? C'est une forme de la magie, mais qui est cachée na nini? Na kombo ya Nzambe. Ozomona, ils invoquent autre Dieu que le Dieu créateur du ciel et de la terre. Alors kuna okuta basacrifice humaine esalemaka. Na kabbale juif. Na kabbale juif. Papa, combien de pasteurs tuent aujourd'hui na fidèle? Ah bon? Na kati ya l'église. Non, koloba bongo te. Mambo nano bandenge mamoloba. Na kati ya église, bandimi bazoya koluka lobike. Bazosacrifie bango. Je vous dis que plusieurs pasteurs sacrifient de fidèles. Ah bon? Dans leurs églises. Les pasteurs magiciens. Yango nazwa sikoyo na basigne oyo ekopermettre bato. Comment bazo basacrifie bandimi mpo bazwa nini? Mais pasteur yango nde azosacrifie bandimi na ye pa diable. Yango nde, c'est pas un pasteur, c'est pas un pasteur. Mais biso toyebeli ye ke pasteur. Ce sont des charlatans, ce sont pas des pasteurs, ce sont des envoyés du diable. Bazokende na kombo Nzambe. Oui, bazwa na kombo ya Nzambe. Yango moni. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Un grand merci à vous tous qui êtes connectés sur notre meilleure chaîne, La Voix Céleste Nzela Lola. Esika bonzambe ekitaka na loyembo, na maloba mpe na misala. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na toya kolobaki Nzambe aboyo tokoyi lisusu wapi na manso azosalela biso elongo na pasteur Feza Misia, la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich, na Filo Mokwaya motema ya Bivens Domo depuis Londres, mpe na mama Gisèle Lukelo motema, papa Emmanuel na Boston, maman Dorcas Vangu, la servante de l'Éternel. Nzambe alola amona yo. Bonzambe na bonzambe, Yesu nde mosukisi, le mal ne triomphe jamais. Toujours na cadre ya koinforme bino, bien aimé, toyami moko ya bapasteur na émission na biso oyo ke boyebi ye très bien, qui n'est pas présenté. Boyebi parcours na ye, bisika nini Nzambe azwaki ye, bien aimé dans le Seigneur, bisika nini Nzambe akomisi ye pasteur. Ameka kotravaille mpe eh, eh, na mokili eh, sportif eh, asima bakisi na ba campus banini. Lelo tozoyamba pasteur David, ameka mpe kofungola biso bamakambo ebele, la magie dans l'église, corps du Christ bien aimé dans le Seigneur. Aza wana, à qui je m'en vais dire shalom papa. Shalom papa. Boni santé? Nzambe azobatela. Liloba na baoyo bamona okala. Nzambe apambola biso bana Nzambe bisika tozwami partout dans le monde. Que la grâce de Dieu surabonde na bavi na biso. Merci beaucoup. Merci beaucoup, l'homme de Dieu. Merci na baoyo nyonso to bazolanda biso. Papa, la magie dans l'église, l'homme de Dieu, est ce que lisolo vraiment ezali ya solo okoma? Parce que oza na expérience na yango papa, okota na mona ya magie, osimba bakisi mpe okóma na baniveau moko boye esimba te. En même temps oza mpe pasteur, omeke mpe kofongola biso baréalité yango, tokodécouvrir bango ndenge nini, tokoyeba bango ndenge, parce que yo mpe ozala na monde wana, pasteur David. Ouais, papa Alvino, vous savez, ce qui fait mal, eza ya komona actuellement ndenge mosala Nzambe ezomimama. S'il faut parler de la magie dans l'église, toke mosika te, toke na témoignage ya révérend Sony Kafuta Rockman, le général lui-même, lokola papa moko na kati ya bapapa na église de réveil ya Congo, et amartelaki sur yango, disant encore l'occultisme, la magie ekoti na milieu chrétien, na église de réveil. Abetaki surtout sur yango, disant encore il y avait un pasteur oyo azalaki adjoint na ye, pasteur na Tundu, akufaki, ayaki kotubela epa na ye. Et alobaki lisusu ko il y avait de jeunes serviteurs, de jeunes prophètes oyo bandaki kokufa moko na nsima ya mosusu. Ozomona, banda kotubela epa na ye, et adémontraki biso que la magie est bel et bien dans le corps du Christ. Alors kokima na témoignage na ye oyo eza actuellement na page par rapport ya temps oyo tozaleli na église de réveil, tokende par rapport ya baécriture. Yesu ye moko alobi boye: beaucoup ou plusieurs viendront à mon nom, bakosakola, bakosala bamiracle plus que même oyo nga nasali nini, nasali te. Ozomona, alors bato wana ngai nayebi bango te. Ozomona, alors soki Yesu ayebi bango te, bakomi basali ndenge ye nini? Nani oyo atindi bango? Parce que mpo tosalela Nzambe, esengeli tozwa appel oyo tobengi mbela, c'est-à-dire ce Dieu qui nous appelle. Ndenge tokei na mokanda Samuel, omona Samuel auprès de Éli le sacrificateur, Bible elobi ko ayokaki mongongo ezobenga ye, lokola be kodiscerne voix wana te. C'est comme ça, avec le temps, Éli akoyebisa bino: cette fois, soki ebengi yo, présente toi, mais voici. Ozomona, pour dire quoi? Éli savait que ezalaki appel déjà ya nani? Ya Samuel. Dieu a parlé avec Samuel, abengi ye. Nde tomona Josué, Nzambe abi, Bible ebi que Dieu prépara Josué auprès de Moïse et dit à Moïse: kana yango wana, okota yango te, préparer Moïse eh, Josué, consacré, parce que ye nde asala nini? Akota peuple nanga na nini, na terre promise. Nde omoni na Josué 1, Nzambe azobisa ye moko soki: Josué, fortifie-toi et prends courage, car mon serviteur Moïse est mort, maintenant naza na yo, fais passer ce peuple ces journées. C'est-à-dire Josué azwaki mbela ya Nzambe, Nzambe moto atindaki ye asala mosala oyo azosala. So tokende na mokanda ya Luc 5, omona Nzambe Yesu azoyebisa Pierre boye, abi na Simon, abi kobanda lelo tika koloba mbisi, ngai nakosala yo, nakokomisa yo molobi bato. Ozomona, c'est-à-dire Simon a reçu l'appel authentique pour servir Dieu. Yango mo ntango Yesu asekwi, ayekuta Simon wapi? Aloba mbisi. Ayebisi: mais oh, même tu abi oui, mais soki olinga ngai, mosala oyo nabengela yo ezalaka kobatela banini? Bampate. Par là, je dirais ceci, c'est-à-dire que nous sommes serviteurs parce que nous avons reçu l'appel de l'Éternel. Alors Yesu ye moko abiki bakozala, nayebi bango te, bakozala ya ngai te. Mais na kati ya évangile baye kosala nini? Pour que plus loin na Acte 16, omona fête fête de Chifa, Bible nini, bake kobikisa liboma, démon yebisi bango nayebi Paul. Pourquoi ayebi Paul? Parce que Paul avait reçu l'appel authentique na nzela Emmaüs. Ozomona, abi nayebi Yesu. Pourquoi ayebi Yesu? Parce que c'était cette parole faite chair qui devrait venir pour ebikisa le tierce monde, mpo biso lelo tozwa lobiko, fallait ya ye aleka na ekolusu. Ozomona, ayebi parce que bazalaki na mission songolo pakala. Alors, mais bino, nayebi bino te, bayaki non identifié. Nzambe abenga bango te, Yesu abenga bango te, bazala badisciple ya Paul te, mais bon, se retrouver na mosala oyo ndenge nini? Cependant, aujourd'hui, il y a de ces serviteurs bakoti na évangile, Yesu ayebi bango te. Bazali tika nga na choquer yo, surtout le dimanche oyo. Dimanche omoni oyo, bainvité nga quelque part, bayi na 40 jours, cinquième année anniversaire ya église wana, et j'étais à l'honneur que nateya. Papa Alvin, je fais le service que je pouvais faire. Je devais prier pour le pasteur, prier pour l'église. Je te dis que pendant la prédication, namoni bakoti na koka, bamemi na mokongo. Ozomona, bamemi na mokongo. Déjà mon esprit m'a dit: c'est un faux. Ozomona, alors déjà edérangeaki ngai, na changeaki même mateya sur place, namemi bato vers la repentance. Et plus, comme il y avait plusieurs serviteurs de Dieu, et je parle maintenant sur le serviteur de Dieu, paf, au finish, et le monsieur, malgré message onaki nango, na suka nango asali faux miracle na ye, ata musikoka lokuta. Ozomona, alors lokola il fallait na clôturer ce qu'on kobondela mpo na ye na église na suka, j'ai pas fait ça. Je suis sorti, nazongi ndako, et je l'appela vers minuit, 23 heures, na téléphone. Je dis: «Mais frère, qu'est-ce que tu as fait? Comment okoma na niveau osala eloko ya bongo?» Aoseka nga na téléphone. Ozomona, aoseka nga mpena na téléphone. Je dis: «Non, en tout cas nga na yo, kobanda lelo, naobeta lisolo ya moto yango, nga no mpena kobanda lelo, tia na motu na yo ko nga na yo relation eza nini, ekatani.» On peut tout tolérer, mais biso ya bongo te. Comment okosala bato na kombo Nzambe? C'est intolérable. Et vous allez me dire quoi? Que ce frère là sert Dieu? Mais non, aoservi libumu na ye. Alors déjà moto aservi libumu na ye, aza prêt kosimba kisi. Kisi soki akota déjà. Actuellement, il y a de faux serviteurs qui sont dans l'œuvre de Dieu, qui sont dans l'évangile, en train de faire ces choses-là. Et baza na mission moko. Mission eza nini? Eza ya kodétourner peuple de Dieu vers l'essentiel. Parce que le rôle, l'objectif ya diable eza nini? Se prendre le peuple de Dieu, les égarer de l'Éternel, les amener na nini? Na lifelo. Donc, avec tu es magicien, en même temps pasteur. Ils sont beaucoup. Ils sont beaucoup, papa Alvin. Tokoyeba bango ndenge nini, pasteur David? C'est si simple, c'est si simple. Mpona koyeba bato wana, ezalaka nango simple. Oui, malgré que lelo basecret, basociété secrète oyo bakoti epesi bango, comment dirais-je, maîtrise moko songolo pakala, sagesse moko songolo pakala, ebele bakomi mpena komibomba. Par rapport nde ya basine, toyeba bango ndenge nini? Oloba bien, mais bapasteur, baéglise, banini, bamakambo ezosala ebele mpana basemi nini na kati ya baéglise. Mais wana kotalisa biso, kofongola biso, yo nde oza na kati ya makambo yango, omema mpe kotalisa biso quoi. En fait, ce que je disais, eza que lelo moni basociété secrète wana badévelopper sagesse mpe maturité makasi, c'est-à-dire que eza difficile bato wana ocomprendre bango na comportement na bango, parce que s'il faut courir derrière les comportements, bakomi na niveau ya comportement, eza mpasi mpo odétecte bango. Alors nakopesa basigne oyo ezali commune, oyo kopermettre que mutu ayeba koidentifie bango na facilité. Eza nini? Parce que papa, badéveloppe sagesse moko boye, okoka te. Okuta aoteya sur la repentance du premier au 30, oloba nini? Ke moto mabe te. Ozo comprendre? Donc fils, ocomprendre que moto abanga Nzambe, moto wana Nzambe aoteya mpena du premier au 30 sur la repentance. Bazali neti oyo alemba batanga kombo te. Ozomona, lui, message na ye eza focalisé sur la repentance, mais moto ya ordre ya Melchisedek, ozomona déjà nature na ye, kimia na ye lokola meme. Ko ordre wana eza mabe ou comment? Eza société secrète. Ah bon? Oui, baza na religion oyo tobenga le judaïsme. Yango omoni mouvement oyaka na kine période moko où on ne pouvait plus prêcher sur le nom de Jésus, on devait prêcher que sur le nom de Yehoshua Mashiach. Et pourquoi Yehoshua Mashiach nde kombo ya Nzambe, vrai kombo ya Nzambe, non? Oui, mais dans le judaïsme, il y a beaucoup de secrets qui sont liés, qui sont cachés. Lesquels? Ozomona, en fait, Jésus est venu, il nous a amené le christianisme, ou auquel aucun nom ne peut être prêché si ce n'est que le nom de Jésus. Aucun nom ne peut être invoqué si c'est le nom de Jésus. Romains 8, 1 à 2. Il n'y a aucune condamnation que pour ceux qui sont en Christ. En Christ. Car, en effet, la loi de l'esprit de vie en Christ nous a libérés de la loi du péché et de la mort. Vous comprenez? C'est Christ qui doit être élevé. C'est Christ qui doit être prêché. Nous devons parler de Christ. Cet arbre de vie qui a été préservé dans le jardin d'Adam, après que Adam y touché à l'arbre de la connaissance du bien et du mal, babatelaka arbre de vie. Nzambe atemisaki chérubin moko afin que moto akokozonga susu na Eden te de peur kasima na arbre de vie. Or, cet arbre de vie n'est ni autre que Christ qui devrait venir pour sauver l'humanité. Ozomona, alors maintenant, c'est l'évangile qu'on doit prêcher, l'évangile de Jésus où les apôtres ont prêché. Ozomona, et nous marchons sur les traces des apôtres, car l'église doit être fondée sur les enseignements des apôtres et des prophètes. Mais ce qu'on comprend dans le judaïsme ne parle pas de Jésus. Même bisika oyo secret ya makasi evandi yango, omoni ntango Yesu ayaki, même Yesu aterrifiaki bango. Il leur disait des hypocrites, bapharisiens, bascribes, ainsi de suite, bavandi na kati ya judaïsme. Yango omoni, même Jean Baptiste les appelait race de vipère. Donc na kati ya judaïsme, kibonzambe eza te? Kibonzambe eza te. Nini eza? Bango nde batekaka Yesu kuna ya bokoko ya bajuif. Bokoko ya bajuif yango, tozomona mpe bakaba juif ekoti na mboka na biso. Ezali kibonzambe ya solo to ezali kisi? Yango nazoya. Ok, explique biso yango très bien, papa. C'est-à-dire, eza bokoko ya bajuif, eza purement chrétien te, parce que il faut yeba ko bajuif ti lelo na bandeli, ti lelo bandimelaka Yesu te. E bandimelaka nini to nani? Alors, le juif badéveloppa croyance na bango, parce que kuna ezalaki nde nini? Les Hébreux, leur confiance était placée en Moïse. Yango mo même ata Yesu ye wana yebisango nini? Au commencement ezalaki boye te. C'est alors à cause ya dureté ya motema na bino nde Moïse akomelaka bino boye, asalaka bino boye, parce que mpona bango nyonso ya bango, c'était Moïse. Ozomona, leur foi, leur confiance ezalaki epai ya Nzambe te, mais epai ya motu. C'est alors omona ata basalaka veau d'or, ezalaki lia nini? Moïse etala na montagne, awumeli, aokita te. Mpo na Moïse asali nini? Akufi. Alors fo basala nini? Bamilukela Nzambe na ndenge na bango, basala ba veau d'or. Nga na poso. De par là, je dirais quoi? Ba bato baza capable kosala ba veau d'or, eza koinvoquer banzambe mo mosusu en dehors ya Nzambe ya solo. Mokeli ya likolo mpe ya se. Or na judaïsme nde bisika baréalité na evandi. Yango ozomona, il a été clair, le général Soudiki Futa alobi bien clairement que pasteur atuni na biso kino bakote na bakota na nini na kabbale juif. Eza nini? Société secrète oyo bamemai na océan mosongolo pakala. Kaka océan wana nde akotaka être moko boye, il est géant, ainsi de suite. Ozomona, alors être wana nde oyo avandi na kati ya racine oyo tobengi kabbale juif. C'est quoi le kabbale juif? C'est une forme de la magie, mais qui est cachée na nini? Na nkombo ya Nzambe. Ozomona, ils invoquent autre Dieu que le Dieu créateur du ciel et de la terre. Alors kuna okuta basacrifice humaine esalemaka. Na kabbale juif. Na kabbale juif. Papa, combien de pasteurs tuent aujourd'hui na fidèle? Ah bon? Na kati ya baeglise. Non, koloba bongo te. Mambo nano banini mamoloba. Na kati ya église, bandimi bazoya koluka lobiko. Epazosacrifie bango. Je vous dis que plusieurs pasteurs sacrifient de fidèles. Ah bon? Dans leurs églises. Les pasteurs magiciens. Yango nazwa sikoyo na basigne oyo ekopermettre bato. Comment bazosacrifie bandimi yango? Bango bazoya koluka elongi ya Nzambe, mais wana kotalisa biso. Ouais, oh, papa Alvin, oyebi quand est-ce que porte ya mabe efungwa na vie ya motu? Ezaka motu anyataka makolo na ye na mabele ya mabe. So toke na Exode 3, omona Moïse amati na ngomba, amoni vision, buisson ardente. Alingi apusana, mongongo oyebisi ye: longola mapapa no na mabele wana, eza esika esa esantu. Ozomona, so toke na tabernacle, il y avait trois places. Toa na parvis, lieu saint na lieu très saint. Na lieu très saint, moto nyonso akota kuna te, parce que bisika bo présence Nzambe evandi, yango wana. Bisika bo Nzambe ya Nzambe evandaka wana, evanda yango wana. C'est-à-dire moto faut akota, même sacrificateur oyo akokota wana, il faut amipurifier avant akota. C'est spirituel. Lelo so okende ndako ya nganga, yeba yango, le fait kaka onyata makolo kaka ndako ya nganga, okoti en contact na badémon, na baesprit mabe. C'est alors que aujourd'hui il y a beaucoup qui souffrent na makambo wana. Bayebi te que baexposa vie na bango na ténèbre. Alors qu'est-ce qui se passe? Les églises oyo eza fondé te na kombo ya Yesu, oyo eza fondé na bakisi, na bokoko, ainsi de suite, ezala bandako ya banganga. Ah bon? Alors les gens qui partent là-bas chercher Dieu là-bas, yeba yango, bami exposa. Eza ozosala cope na Nzambe te, ozosala cope na diable. Mais yo, par ignorance, oyebi koluka nani? Nzambe. Nde omoni Bible ebi: mon peuple périt par manque de sagesse, de connaissance. C'est par ignorance que beaucoup périssent. Oui, j'ai entendu une de fois, des gens disent que eh, bon, nga nakeluka nanga Nzambe, makambo na etali ye, etali nga te. Oh, attends, soki na Apocalypse, omona bazoparler sur la lettre écrite à l'ange de l'église, c'est-à-dire que celui qui reçoit le mandat, c'est l'ange de l'église. Bon, ye biso ntango nake koluka Nzambe, nake nanga makambo na ye te. Kokende wana eza lié par rapport ya alliance. Boyebisanga bisika oyo oke na alliance nini? Alliance ya Nzambe to oke na alliance ya badémon to oke na alliance ya bondoki? Ozo comprendre? Ozomona, papa, oke na alliance nini nde bisika okei? Parce que soki basacrifie bandima mpo bazwa nini? Mais pasteur yango nde azosacrifie bandimi na ye pa diable. Yango nde, c'est pas un pasteur, c'est pas un pasteur. Mais biso toyebeli ye ke Ce pasteur. Sont des charlatans, ce sont pas des pasteurs, ce sont des envoyés du diable. Bazokende na kombo ya Nzambe. Oui, bazwa na kombo ya Nzambe. Yango omoni lelo, so otangi na Marc 1 35, omona Yesu, Bible ebi nini? Pendant la journée, lorsqu'il faisait encore très sombre, lorsqu'il faisait encore nuit, Jésus sortait. s'écarter dans un lieu désertique pour prier. Vous comprenez? Jésus qui était Dieu, mais Jésus ne pouvait pas passer tout, passer, faire passer une nuit sans chercher Dieu, sans prier. Je comprends. C'est-à-dire, la prière c'est la force. La prière nous permet d'être en intimité avec le Saint-Esprit. Et quand le Saint-Esprit arrive, nous permet maintenant à nous éclaircir sur l'état d'âme d'une personne. Vous comprenez? Alors, pourquoi j'ai épinglé ce sujet de la prière? C'est pour parler aux enfants de Dieu. Avant de s'attacher avec quiconque, cherche d'abord Dieu. Prie Dieu. Que Dieu te parle. Le loup se sont déguisés en brebis, Papa Alvin. C'est-à-dire, il y a sang. Il y a mutu malamu, il y a mosala nzambe. Ozomona, mais na kati na ye, ye mo ayebi keno na nanga loup. Na nanga pasteur te. Alors, tokoyeba bango ndenge nini? Il y a des signaux. Ozomona, il y a des signaux. Okota église okoti, okuti batia drapeau ya Israël na étoile à David. Ce n'est pas l'étoile de David. Et là, ensemble, il y a deux pyramides, romaine et égyptienne. Bah, ça, s'il y avait un croquis, je pouvais me dessiner ça. Mais c'est l'étoile wana, c'est purement de la magie. En fusion, il y a deux pyramides, la romaine, la égyptienne, il y a même une naissance à science occulte. Et aujourd'hui, le pasteur se cache derrière pour présenter cela comme l'étoile de David. Bon, ok, gauche-droite, ok, gauche-droite. Qu'est-ce que l'étoile de David vient faire à l'église? Rôle de l'étoile de David l'église est Annie. Vous comprenez? Quand vous voyez ce film-là, comprenez directement que Awawa makambo ezali. Il y a de ces pasteurs, bah, séminaire, bah, obliger le peuple, bah, pembe pembe. Vous comprenez? Ce qu'on la signe wana, comprendre que pasteur na biso, aya muta masolo. Troisièmement, bah voilà bah quoi on va lata. Alati quoi mo, alati c'est comment moulay na croix. Les mamans na loba. Ozomona, ce sont des signaux. Pour kala ba na pierre noire. Baba gomo bo na na pierre noire boye. Baba gaminene gaminene boye na pierre noire. Lelo lokola eyebana mingi bakima nango bakomi na bachaînette ya bakroix, ya bakroix. Alors ntango ozomona maman wana, je sais de quoi je dis. Ntango omoni biloko na comprendre, oui, malgré que bapasteur mosusu bakomi influence kaka alati ndenge atika alata, aka asombi yango alati atika alata, mais ebele bayebi yango, bamosusu abomaka na kati. Ozomona babomaka na kati, eza so bamédaille ya babaikari, ainsi de suite. Alors tolongo wana, baservice oyo mosalama lelo ya bataliti, il y a plusieurs personnes qui le font aujourd'hui. C'est le judaïsme. C'est le judaïsme. Et comme trop, tala la pasteur oyo moluba oyo mosusu oyo na kotanga kombo te, oyo tobika récemment na liwawa, tout tout ça, otaki bandoto baye kosenge mbongo. Mais moi, si je vous dis que aza rabbin na kabbale juif, ondimelaka te. Yango moni baeglise osala yango fête de juif, fête de juif, papa, purement de l'occultisme. Quand je dis purement, purement de l'occultisme. Bamosusu asala bamesse noire, balati noir noir, bapelisi babougie, de l'occultisme. Ndenge ezala baséminaire ke tolata pembe pembe mpa bapasteur, eza bonisa. Ekosala nini? Ekosala nini pembe pembe? Est-ce Nzambe aotala bilamba olati eza pembe mpe aotalaki bosanto na yo? Elamba olati mo purifie yo. Le démon travaille avec le tenue. Il y a des esprits oyo olati elamba rouge aoya te, olati ya vert oya te, olati ya noir aye botravaille na ye, olati ya pembe aye botravaille na ye. Eza lié par rapport ya esprit bobenga. E bato mingi omoni bazala bapembe pembe pembe pembe, eza bato bakota plus na kabbale juif. Donc kabbale juif, kibonzambe eza te, magie. Kibonzambe eza Bokoko ya te, bajuif. Ezalaka te. Eza kindoki nde eza. Kindoki nde evandi. Combien de pasteurs sont morts na biloko wana? Combien sont morts? Tolingi ngano témoigner ya Patrice Nekafuta, il a parlé de ça. Balingaka bajour moto akufa, ntango alinga bima, bamenace ko soki obimi baboma yo ti. Basacrifie. Basacrifie. Mais ozobeta mpe lisolo ya sacrifice, papa, na masolo ya kolata pembe pembe. Eza na moko mpe ya bapasteur obeta témoignage, lisolo na ye oyo mpe alingi alekisa moninga na ye, azalaki balataki pembe pembe, ezalaki comment? Ouais, mais lorsqu'on vous dit lui là, amataka, alors basengaka maintenant sacrifice ko fallait alekisa pasteur. Collègue. Mais pasteur oyo mondimi te. C'est que abandaki déjà kolekisa bandimi, alekisaka déjà bandimi na église. Moi, je vous dis que lelo mabe ekoti, ntango mabe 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 ekoti, pasteur moko aza na esanza wana, ye mosala azani alekisaka pasteur. Oh là là. Mais je sais de quoi je dis. Pasteur ya esanza? Ya esanza, ouais. Alekisaka pasteur. Et récemment totuli la pasteur mosusu. En dehors ya pasteur? À part oyo, baoyo oyebi oyo te, baoyo oyebi, ndeko oyo akufaki na Bandala awa, na kotanga kombo te, oyebi ke avant akufa atika maloba ke pasteur wana anyata makolo ya matanga ne te. Atika mpena maloba ke pasteur wana anyata makolo na matanga na ye te. Heureusement pour lui, so Nzambe kanda ayebi si c'était vrai ou faux. Heureusement pour lui, batémoigne ezalaki na Mbandaka. Ntango akenda Mbandaka, babi abanda koadorer Nzambe butu mobimba, de journée mobimba wana adora Nzambe. D'après témoignage eza que atubelaki. Gloire au Seigneur. Soki atubeli Nzambe, soki atubeli, molimo nde mpe makimi esika azali, parce que pour nous eza esengo te komona ko ya biso akoya bongo akende. Ozomona, mais atika maloba mpenake pasteur wana anyata makolo te na matanga na ye. Mais regarde ce qui va se passer: pasteur oyo asimaki matanga ya ndeko wana nde pasteur wana nde moto asima matanga na ye. Olobi ke pasteur azolekisaka bacollègue na ye pasteur. Oui. Donc alongo na niveau ya kolekisa bandimi. Oui. Parce que bapesi ye condition ya komolekisaka bacollègue. Le fer aiguise le fer. Et pourquoi condition wana bapesi ye ke abomaka bapasteur? Voilà pourquoi je dis le fer aiguise le fer. Eza par à nini? Omoni, basengaka diable akoka moto apambapamba te. On prend l'étoile qui est dans l'autre, bapesi yango mpo badéveloppe yango epa na yo, oexcelle nango. Mais baboma ye. Baboma ye. Alors maintenant, qu'est-ce qui passe par rapport ya société oyo akotaka pour arégner? Il est appelé maintenant de détruire les hommes de Dieu, ya kozwaka sikoyo étoile na bango, kotravailler nango. Ce frère qui vient de mourir actuellement, babimaka période moko na bami mosusu, batiki pasteur na bakei, paf, ya ye kozonga. So oyo azalaki pire pasteur wana ayebisaki abi: "Frère, ngai kutu oyo toandolia na ye sani moko, boyebi bino bopusana te. Ngai toyaki boye, ngai nazongi te. Toi, tu es rentré, yo bino okimisa ngai, okufa moko nyonso kuna, okufa." Mambo aloba na ye, oui, une année après akuti mabele. Il y a beaucoup de réalité. Oyo wana akufaka wana période oyebi wana boye akufaka wana. Mais imaginez ke moto wana ana mbeto hôpital, fa batransfuse makila eza te. Babengi pasteur oyo mosusu wana bo marché na téléphone sans ke ayeba. Bake bazomona makila epa na ye, bazwi baye, bazwi makila, bazongisi deka, batika makila ekoti, moto aganga, ayebi oyo ayaki na makila: "Pourquoi trahir ngai? Pourquoi obomisi ngai? Pourquoi oteki ngai?" Alors oyo atikali curieux: "Mais oh, mais likambo kolata ngai ya so, moto akufi, alongoli yango mbangu, mpona nini osali boyo? Oteki ngai mpona nini?" Mais tala, batekoli non, fale bozambanga moto wana, ozomaka na bwa nini, oteki ngai. Tout le monde était curieux: "Mais yo wana mbeto hôpital, tobengi libanda, tokozwa mbongo, yo oyebi te, oyebi nini tozomaka moto wana? Dis-nous la vérité." C'est lié par quoi? Ah, vous comprenez, il y a beaucoup d'histoires dans l'œuvre de Dieu. Il y a beaucoup d'histoires. Il y a de cela là que mosika ngai moko awa, c'était quel jour? Oh, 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 oh. C'est quel jour? Le mercredi passé. Mercredi passé la passé oyo. Mosika te kaka na victoire awa te. Toke réunion ya pasteur Papa Alvin. Nzambe, Nzambe ayakaka Yesu aya. Nazoyebisa yo ke de pasteur était là. Ba pasteur na baninga mosusu oyebi na kotanga bakombo même. Tovandi boye papa bazo bazo initier ba pasteur indirectement et les pasteurs bavandi bouche bee bamosusu baotuna ba question. Moto akoloba aza te. Moto akoloba aza te. Ndenge nazwi parole papa bapenga parole ngai bime oyo olobaki toa mikolo tabi we toa mikolo ok loko toa mikolo seke mambo olobi toyoki yango tomanyoli faut to répondre ti mais comment yoko loba boye boye pendant que boye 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 otela deba biso ya deba fana kaka okata te parce que bana no baza awa te bana no baza awa te. Tu as dit des choses, nous sommes des pasteurs, prouve nous code yango secret oyo faut yo ofongola biso eza nini, lobango na biso bato nyonso awa. Et comment tu dis des choses wana, ya des codes secrets qu'il faut vous montrer na évangile mpo ofongwama ya bacode, faut base bino bakasi nini o te, bino kasi kaka Yesu nde moto apambolaka te, ya beaucoup de choses. Ngai bino beaucoup de choses wana na miso bato koloba ngo lelo atuni me moto aboti nabi ngai bi moto te pasteur oyo, dis-nous la vérité. Nde naza bato ngami mais bino mpe bino boza boye, comment bazolesa bino kindoki na pete baotala ngai bi me na ndoki na kindoki yango ekamwa mpo kindoki eloba boye omoni yo oye awa koluka nini nana besonga moto oyo te nga kindoki nazwaka bana mike na nazwa bana mike mais yo mokolo oye awa kosala nini? Bon, lokola oye awa nana posa no te komo na kizengi, c'est-à-dire obénéficie nango okoma zoba, okoma kizengi mpona kindoki koseka yo. Comment vous pouvez accepter? Nayebi biso actuellement vent wana ezwi ampleur, okozwa idée te papa Lini. Tozonga lisolo ya exemple ya pasteur oyo asenga moninga na ye balata pembe pembe après aye kokufa. C'était comment na prison? En fait ye pembe pembe pourquoi? Mais na ofongola. Eza lié par rapport ya baesprit oyo fallait atravailler na bango. Alors ces esprits là basengaki ye no ye naka pembe, ye naki noir noir, ye naka noir noir. Alors basengaki ye batravaille na ye. Alors couleur noire oyebi yango ti eza tantoke na matanga balataka nini? Mais ya sikoyo asengi église tout le monde balata noir noir. Vous comprenez? Alors sikoyo ye atie thème enterrement forcé. Motei loka ye mpe ayi moto ya makambo wana parce que ye babengaki chef coutumier. Ah bon? Ouais. Oza pasteur mais en même temps chef, chef coutumier. Ebele. My God, bachef coutumier. Ba ebele oyo mosu ya mulu ya bon marché wana boso bayebi soki naka moto ya makambo yango. Pasteur ya moluba oyo aza na bon marché. Boso bayebi soki aka chef coutumier. Nazosalela. Nga na batémoignage na ye te, ye azalaka mpenza ke no na bambujima ye wana ke bakangi mutu moyibi awangani boyaka nepa na ye. C'est ce qu'il lui faisait. Abikisa bambasu trop boye. Ye wana. Eza nango kibonzambe. Kibonzambe te papa. Évangile oyo, évangile omoni oyo, évangile ya makambo tama so bana mbongo bayebani. Et quand tu vas dire ceci, bato ndofinga yo, yo kutu, yo kutu, yo kutu, mais on a dit la vérité, on a dit la vérité. Nayebi so moto ya makambo, motu ya makambo fete aussi. Sikoyo wana mpe aye chef coutumier amoni ti ye mo abetala biso mpena ke no te asante mabe amona biloko mwa bien te. Ndenge sikoyo le jour J a changé thème, enterrement forcé abi enterrement annulé, prière ese ebandi na ntongo oyo komi ndako ayebike no ade nasi nazwi ye ye koto deya koto oyo enterrement annulé, asali makambo na ye papapapapa ya kuna abengi ndeni kuna o te saba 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 ok nazoya pa akoti na mutuka. Ah, bozali telefone mama azolanga telefone mwa fe komi na ndako azwa telefone kaka ebeti azwi telefone abimi libanda akuti mobali atie mutu na volant. Papa, papa, tokende papa, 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 atombola bakila mwasi agangi. Abengi benga pasteur eh, nde toke na sibe wana boye. Dame moto azaki. Bokende Ngaliema. Papa moko aza na sentinelle ya mokolo. Pasteur, pasteur te. Ah, pasteur te. Abeti kosha kibota, pasteur te. Bapero ya bakongo wana bato ya butu. Eh, ye moko azomona makambo eh, pasteur te. Oh, pasteur te ko. Pasteur te. Donc alinga alekisa moninga na asacrifie moninga na ye likolo ya chair. Parce que moninga na ye mpe moto ya masolo, chef coutumier pasteur. Voilà. Abeti ye retour. C'est comme ça qu'il était parti. Donc na baeglise oyo likolo ya bachair oyo papa, bachair nyonso to eza komata te. Nga nazoyebi faut que bachair ebele bakunda biloko ebele, bakunda biloko. Bon, toya mosika te, nga naka na moninga nanga ti oyebi ye mpe bien, na otanga kombo te, aka na beau marché, moninga na nga, chair na ye atikala opianga naleka te. Chair na ye ko atika kopianga naleka te, atika kopianga naleka te. Ayebi pourquoi apianga naleka te. Mambo oloba, ye ayebi pourquoi atikanga naleka te. Ozomona eza lié par rapport à l'alliance. Tu ne passes pas là où il n'y a pas Dieu. C'est lui qui a dit soki aleki, ebebisa makambo. Ebisika mpe Nzambe aza, soki olekisi moto ya mabe, aleki, akoti bokauki. Comment ça? Oui. Bapasteur nyonso eza baza kobengisa teke baya koteya na église, non? Bapasteur nyonso te, bapasteur nyonso te. Aleki na église na yo, atikeli bokauki, atikeli baproblème. Pourquoi? Parce que yo nde ange te. Église sentinelle, Nzambe atie te. Comment tu n'avais pas l'œil de voir que moto ya mabe oexpose bana Nzambe? Tu as le problème avec Dieu, il faut réparer na Nzambe, kozala bena baproblème yango. Moto bachair eza chair na moto ya chair, c'est-à-dire ko bapesaka chair par rapport ya kibomoninga te. Il faut avoir la conviction que Dieu te parle. Mpe moto chair, chair wana eza na makambo, makambo papa Alvin. Chair oyo moto wana eza na bachair mosusu, oke peno otelemi na chair boye, omoluka Nzambe na kombo ya Nzambe. Otelemi na chair ya motu, omoluka siko Nzambe. Comment ça? Osanti blage no awa ozalaka yo moko. Nzambe aza. Nzambe aza te. Il faut mona oactive na baadoration, obenda pena ke non, Nzambe aya. Ozotravaille na église, kilo ya liseki te. Donc kilo, mais bachair mosusu, oke okomi mpena boye, wakuna besoin oganga so ebele, tu sens vraiment la présence de Dieu là. Mais mosusu okomi, Nzambe aza te. Tala bi Nzambe aza te, Nzambe aza te. Obunda sikoyo, obunda mpena liseki te. Donc baréalité eza bongo. Alors hormis basigne oyo ya lokoso ya mbongo, hormis basigne ya kindumba exagéré, hormis basigne nyonso toyebi ya bacomportement wana, c'est-à-dire eza na basigne oyo erataka te, baétoile wana, bataliti wana. Donc ntango ozomona yango, deya comprendre ke awa mabe eza, mabe ezali. Et deuxièmement, observer mwa ya koleka te, faut batanga na église, ou 2 mois koleka te, batanga na église. Eh, vas-y comprendre ke mabe eza na église oyo. Ah. Merci beaucoup, pasteur David Poutou. Merci na bana nyonso balanda biso. Donc la magie dans l'église, au confirmant papa. Ouais, il y a la magie dans l'église, papa. Mais tana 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 vobetaki oyo na oloba eza pas seulement par rapport à bato mosusu te, mpe par rapport ya oyo ngai na vivat. Ngai nakoyaka pasteur ebele ebele ko ebele ya magie. Bamosusu balukanga, bayazwa magie epa na ngai, disant ke bayebisa bango na moto akisi. Ngai nayebisa pasteur bina kende na toilette. Donc baya kozwa magie epa na yo? Epa na ngai. Mais yo oyebanaki ke oza pasteur? Eh ouais, ngai pasteur. Oh là là, donc bapasteur mosusu Oui. batindi bango baya kozwa magie epa Epa na na yo. ngai. Yo pasteur, Oui. otindi moko na toilette? Na toilette nayebisa, parce que il venait chaque fois. Otindi yo sikoyo na toilette? Nayebise boye, tala dérangement eleki. Nayebise boye, kende na toilette, mona kive, fongola monoko pendant 3 jours. Moni kaka chaleur ebimaka wana. Ah. Bana ko aspirer chaleur wana pendant 3 jours. Wa moninga na pasteur otindi ye. Comme ça ofongwama. Nga atali nga bi oh wa mutema mabe, wa mutema mabe. Nayebi ke bongo fongola bato te nakei. Nakei na kofongama kaka. Nda akendaka kote akei bamemi na mankiona nanu. Mankiona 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 mankiona. Après akei idiofa. Ntango asimbi nde azongela ngai. Ah mon cher okufa pamba. Non non bango pamba okufa pamba yaka tokende. Na na mère nanga mo boye. Vous comprenez? Ah. Donc moto ayebi na ye okufa pamba. Nga pena moto ayebisanga pena que non papa, moi je te paye le transport, le billet. Tobima tokende Kenya na yo. Tu n'es pas n'importe qui. À ton retour, bato bakam osimba mboka oyo. Combien nga nazwi te? Combien? Combien nazwi te? Donc quelqu'un qui soit premier abi ye moko afuta transport na ye tokei tokei na yo to na charge na ngai. Ils sont nombreux. Il y a beaucoup de réalités, Papa Alvin, na, na, na évangile toi na lelo. Il y a beaucoup de réalités. Allez comprendre que les pasteur, basala ba groupe ya ba porno. Ba groupe pornographique. Uniquement kaka porno. Va se comprendre. Un pasteur nous se retrouver mais na komi ndenge nini soki otindi baaudio na sina ba prière wana otindi nde bakofinga yo. Yo ozo imaginer que pasteur moko otindi audio ya prière, mais un pasteur qui te dit frère, frère nga mondimi na yo te, frère omona te kototondisela nga galerie, otondisela telefone pamba, kotindela nga so biloko te. Bosali na débat, il est catholique te dit kotindelaki prière te. Vas-y comprendre. Okoteya bato yango na groupe bakofinga na niveau moko impossible. Tu es obligé obima na groupe parce que pourquoi? Ata otinda ondima aza te. Donc mpona bango kuna efaka porno. Vas-y comprendre. Makambo oyo lelo l'évangile. Lelo l'évangile. Okoki mpe olekende epa collègue camarade na moko okende kote epa na aza magicien pasteur. Otemi kaka liboso ya cher sacrifie oyo okofi. Oh, est-ce que place eza boye? Place na boye. Oui, okokende epa pasteur. Otemi na chair na ya sacrifie okofi. Oui. Ekosalema. Ozomona? Mais sikoyo, pourquoi na bi oui? Parce que normalement c'est lui qui a reçu l'appel authentique. Papa Alvin, ya pasi ozwa ye nde nayaka boye, ngaka nde naza boye. Imagine kaka nga nakokufa te sa nayeba. Nga nakokufa te sans que nayeba ke nakokufa. Impossible. Esalema mokolo moko te. Ozomona? Est-ce que olia na ndenge nini? Vas-y comprendre. Mais ce que lelo eza nini? Il y a des pasteurs, bakoma ba pasteur te mpo nzambe abenga bango te. Ebele bakoma pasteur mpo mpona bango mosalaki pasteur eza kopa bien efutaka. Bamosusu bakoma pasteur parce que papa na ye atalaki ye église akamba lobi fatikela ngo mwana. Ozomona? Ezali oforme mwana na ye wana atikela église lobi. Bamosusu ata mosusu moko ata mosusu moninga bo mosilaka epola ngai tanga mwa 2 3 verset zala wana. Au finish akonsaki nani pasteur. Bato ya bongo bakolia bango ko bakolia ye na petaki balie pena na peta parce que mosali eza nini aza na racine te oyo ekosunga ekosimba ye akokende na pete nyonso. Mais c'est lui qui a Dieu, c'est lui qui a Christ. Ah, soki balio c'est que il faut mitala bien te c'est kozala na nzambe te. Mais tomoni yango na David te. 1 Samuel 17 30 33 David a dit à Saoul très bien, le Dieu qui m'a délivré de la griffe du lion et de la patte de l'ours me délivrera de cet incirconcis. Donc azo rappeler Saoul que ma vie c'est Dieu. J'ai vécu des expériences avec Dieu dans la brousse, devant un lion, devant l'ours. Ce Dieu-là n'est pas mort. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Et donc, azo tala, azo tala intimité, alliance na ye Nzambe. Abi liboso Goliath. Oh, ce Dieu là est avec moi. Akweya. Ozomona nde omoni devant Goliath azoyebi se boye. Toi, après avoir été, être maudit par ce Dieu, David dit, toi tu avances avec la lance, le javelot, l'épée, mais moi, j'avance contre toi au nom de l'éternel Dieu des armées. Or, au moment que Goliath a maudit lui, na banzambe na bango. Ozozongi na, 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 na Genèse 1. Genèse 2, 1. Oui, oui, oui. Ainsi fit achever le ciel la terre et toutes les armées. L'armée, c'est la force. La force, c'est l'esprit. Oh, David a dit, moi j'avance contre toi au nom de l'éternel Dieu des, des armées. Des armées, c'est-à-dire des esprits. Or, yo lakeli ngai na banzambe na bino. Mais oyo anga nzambe. Aza nzambe ya banzambe. Aza mokonzi ya milimo. Mais nazoya na kombo ya oyo aza likolo ya oyo ya yo. Ya ndoki aza likolo ya bandoki na yo. Ya nganga aza likolo ya banganga na bino. Donc je naza blende. Yango omoni même si je traverse la vallée de l'ombre, je ne crains aucun mal car c'est lui. Il était sûr de son Dieu. Quand tu as Dieu dans la vie, tu as Dieu, Dieu, pas oh, Dieu, Nzambo yo. Tika papa bi. Tika ko. Merci beaucoup. Bakolia so poison Quand tu as Dieu, rassure-toi que tu as Dieu. Rassure-toi que tu marches avec Dieu. Rassure-toi que tu as Dieu à tes côtés. Aujourd'hui, bato basala nini? Bazwi Nzambe, bapese, batie na nsima. Bango batie liboso. Te, zwa Nzambe tie liboso, yo oza na nsima. Moïse ayebisi Nzambe abi nini? Abi nana mona elongi na Nzambe ayebisi te. So mona elongi okufa, mpo moto moko amona elongi atika na vie. Na osala grâce na osala nini? Na oleka liboso ti. Omona nini? Mokongo na ngai. Ozomona? Soki Nzambe aleki liboso, yo oza na nsima, omona mokongo na ye grâce. Elongi na ye eza jugement. Or, en réalité, na kati ya bitumba, zwa Nzambe tia liboso. Na vie, zwa Nzambe tia liboso. Ntango omona mokongo eza grâce. Bango ebaka liboso, bitumba ebaka liboso. Yango nde basali nini? Emona elongi ya Nzambe. Yango omoni abi na mokanda ya Exode 14. Gardez silence, je combattrai. Car le Égypte que vous voyez, demain vous le verrez. Donc Nzambe oyo asala mosala wana, yo te. Baobeto maladi ekuta Nzambe. Baobeto flèche ekuta Nzambe. Yo na protéger. Donc na vie papa Alvin, mosala osalaka oyo. Nyonso osalaka na vie, tia Nzambe liboso, tu verras. Merci beaucoup l'homme de Dieu, pasteur David Poutou. Kenga, je crois bien que message eleki, c'est la fin de notre émission. Deuxième volume ezali, tozongisa oyo susu bandeko bazwa suite ya émission na biso. Votre numéro de contact na ba oyo baza na mposa kobenga. Plus 243 82 411 32 46 plus 243 82 411 32 46. J'aimerais finir pour dire une chose, Papa Alvin. Lelo makambo ezwi vitesse mosusu. Lelo makambo eke mabe makasi. Oui, la Bible parfois mosusu bazwaka yango lokola livre moko ya géographie, ya histoire, ainsi de suite. La Bible, c'est un livre inspiré de Dieu. Tout ce qui est dans la Bible est vrai et doit s'accomplir. Tant yango ekomi. Préparons-nous à l'enlèvement. Mabe ezali. Préparons-nous à l'enlèvement. Mabe ezali. Il est important de donner sa vie à Christ. D'accepter Christ comme Seigneur et Sauveur. Papa Alvin, nul n'est parfait. Tous, dans la pécheur. Nous commettons des erreurs d'une manière ou d'une autre. L'important, c'est aller vers la perfection. Se battre. Il y a koluka, kobima na mabe. Paul a dit, je traite mon corps dur, mon corps durement. Ozomona, tobunda, tobunda, tobunda. Yesu azwaka na mingi te. Nzambe apambola biso, Nzambe apambola bana Nzambe nyonso. Et bientôt là, nous allons vous donner une nouvelle adresse pour l'église Mimoside, la mission mondiale cité de la délivrance que dirige le bien-aimé qui est devant vous, le pasteur David Poutou Kenga. Nzambe apambola biso, Nzambe apambola servant de Dieu Naomi Ngangwa. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Bonzambe na Bonzambe Lola ezofuta nsima na toya kolobaka Nzambe aboto kwaye lisusu finalement ça doit c'est qu'on se retrouve à la prochaine ensemble avec Johnny Kamande oyo azali nsima caméra bai. Uniquement kaka porno. Va se comprendre. Un pasteur nous se retrouve mais là on est devenu soki otindi baaudio na baprière wana otindi nde bakofinga yo. Yo ozo imaginer que pasteur moko otindi audio ya prière, mais un pasteur qui te dit frère, frère nanga mondimi na yo te, frère omo te kototondisela nga galerie, otondisela telefone pamba, kotinda yanga so biloko te. Bosali na débat, il est catholique, te dit kotindelaki prière te. Vas-y comprendre. Okoteya bato yango na groupe, bakofinga na niveau moko impossible. Tu es obligé obima na groupe, parce que pourquoi? Ata otinda, ondima aza te. Donc mpona bango kuna efaka porno. Vas-y comprendre makambo oyo. Lelo l'évangile, lelo l'évangile. Okoki mpe olekende epa collègue, camarade na moko, okende kote epa na aza magicien, pasteur, otemi kaka liboso ya chaire, sacrifie oyo, okofi. Parce que place wana eza boye, place wana eza boye. Oui, okokende kaka pasteur, otemi na chaire na ye, sacrifie, okofi. Oui, ekosalema, ozomona. Mais sikoyo, pourquoi nabi oui? Parce que normalement, c'est lui qui a reçu l'appel authentique. Papa Alvin, ya mpasi ozwa ye nde nayaka boye, ngaka nde naza boye. Imagine kaka nga nakokufa te sa nayeba, nga nakokufa te sans que nayeba ke nakokufa. Impossible, esalema mokolo moko te. Ozomona, est ce que oliaka ndenge nini? Vas-y comprendre. Mais ce que lelo eza nini? Il y a des pasteurs bakoma bapasteur te mpo Nzambe abenga bango te. Ebele bakoma pasteur mpo mpona bango mosalaki pasteur eza kopa bien, efutaka. Bamosusu bakoma bapasteur parce que papa na ye atalaki ye église, aokamba lobi, fatikelaka mwana. Ozomona, ezali oforme mwana na ye wana, atikela église lobi. Bamosusu, ata mosusu moko, ata mosusu moninga bo mosilaka epola ngai, tanga mwa 2 3 verset, zala wana, au finish consacré nani pasteur. Bato ya bongo bakolia bango ko bakolia ye na petakei, balie pena na peta, parce que mosala eza nini? Aza na racine te oyo ekosunga, ekosimba ye, akokende na pete nyonso. Mais celui qui a Dieu, celui qui a Christ, ah, soki balio, c'est que il faut mitala bien te, c'est kozala na Nzambe te. Mais tomoni yango na David te. 1 Samuel 17 30 33, David a dit à Saoul: très bien, le Dieu qui m'a délivré de la griffe du lion et de la patte de l'ours me délivrera de cet incirconcis. Donc azo rappeler Saoul que je ma vie, c'est Dieu. J'ai vécu des expériences avec Dieu dans la brousse, devant un lion, devant l'ours. Ce Dieu-là n'est pas mort, il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Donc azotala, azotala intimité, alliance na ye Nzambe. Abi liboso Goliath: oh, ce Dieu là est avec moi. Akweya. Ozomona, non, devant Goliath, azoyebi se boye: toi, après avoir été être maudit par ce Dieu, David dit: toi, tu avances avec la lance, le javelot, l'épée, mais moi, j'avance contre toi au nom de l'Éternel Dieu des armées. Or omonake Goliath amoni ye ti na banzambe na bango. Ososoni na Genèse 1, Genèse 2 1, bibibi: ainsi fit achever le ciel, la terre et toutes les armées. L'armée, c'est la force. La force, c'est l'esprit. Oh, David a dit: moi, j'avance contre toi au nom de l'Éternel Dieu des armées. Des armées, c'est-à-dire des esprits. Or yo olakeli ngai na banzambe na bino, mais oyo anga Nzambe aza Nzambe ya banzambe, aza mokonzi ya milimo. Mais nazoya na nkombo ya oyo aza likolo ya oyo ya yo, ya ndoki aza likolo ya bandoki na yo, ya nganga aza likolo ya banganga na bino. Donc je naza blindé. Yango omoni, même si je traverse la vallée de l'ombre, je ne crains aucun mal, car c'est lui. Il était sûr de son Dieu. Quand tu as Dieu dans la vie, tu as Dieu, Dieu, pas oh, Dieu, Nzambe oyo. Tika babali, tika ko. Merci beaucoup. Bakolia so poison. Quand tu as Dieu, rassure-toi que tu as Dieu. Rassure-toi que tu marches avec Dieu. Rassure-toi que tu as Dieu à tes côtés. Aujourd'hui, bato basala nini? Bazwi Nzambe, bapese, batie na nsima. Bango batie liboso te. Zwa Nzambe, tie liboso, yo oza na nsima. Moïse ayebisi Nzambe abi nini? Abi nana mona elongi na Nzambe. Ayebisi te: so mona elongi, okufa. Mpo motu moko amona elongi atika na vie na osala grâce na osala nini na oleka liboso ti omona nini mokongo na ngai. Ozomona, soki Nzambe aleki liboso, yo oza na nsima, omona mokongo na ye, grâce. Elongi na ye eza jugement. Or en réalité, na kati ya bitumba, Zwa Nzambe tia liboso na vie, zwa Nzambe tia liboso. Ntango omona mokongo eza grâce, bango ebaka liboso, bitumbaka liboso. Yango nde basali emoni elongi ya Nzambe. Yango omoni abi na mokanda ya Exode 14: "Gardez silence, je combattrai, car le Égyptien que vous voyez demain, vous le verrez plus." Donc Nzambe yango asala mosala wana, yo te. Baobeto maladi ekuta Nzambe, baobeto flèche ekuta Nzambe, yo na protéger. Donc na vie, papa Alvin, mosala osalaka oyo nyonso osalaka na vie, tia Nzambe liboso, tu verras. Merci beaucoup, l'homme de Dieu, pasteur David Poutou Kenga. Je crois bien que message est, c'est la fin de notre émission. Deuxième volume, ezali tozongisa oyo bandeko bazwa suite ya émission na biso. Votre numéro de contact na baoyo baza na mposa kobenga? Plus 243 82 411 32 46, plus 243 82 411 32 46. J'aimerais finir pour dire une chose, papa Alvin. Lelo makambo ezwi vitesse mosusu, lelo makambo eke mabe makasi. Oui, la Bible, parfois bato mosusu bazwaka yango lokola livre moko ya géographie, ya histoire, ainsi de suite. La Bible, c'est un livre inspiré de Dieu. Tout ce qui est dans la Bible est vrai et doit s'accomplir. Ntango yango ekomi, préparons-nous à l'enlèvement. Mabe ezali, préparons-nous à l'enlèvement. Mabe ezali, il est important de donner sa vie à Christ, d'accepter Christ comme Seigneur et Sauveur. Papa Alvin, nul n'est parfait, tous dans la pécheur, nous commettons des erreurs d'une manière ou d'une autre. L'important, c'est aller vers la perfection, se battre ya koluka kobima na mabe. Paul a dit: "Je traite mon corps dur, mon corps durement." Ozomona, tobunda, tobunda, tobunda. Yesu azwaka na mingi te. Nzambe apambola biso, Nzambe apambola bana Nzambe nyonso. Et bientôt là, nous allons vous donner une nouvelle adresse pour l'église Mimocido, la mission mondiale cité de la délivrance, que dirige le bien-aimé que devant vous, le pasteur David Putukenga. Nzambe apambola biso, Nzambe apambola servant de Dieu Naomi Ngangwa. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na toya kolobaka Nzambe aboye tokwaye lisusu finalement azosala biso. On se retrouve à la prochaine ensemble avec Johnny Kamande oyo azali nsima caméra. Bai.